Bitumba bingalaki lobi loleki na tongo kati na batomboki ba M23 na basimba mandoki baye babundelaka ekolo na kombo ya Wazelendu to ba patriote na français pene na Kibumba, territoire ya Nyiragongo, pene na engumba Goma oyo etuka ya Nord Kivu, epai wapi bilenge 59 bakangamaki na mandoki AK-47. President ya ekolo Suisse Alain Berset akomaki lobi loleki na mobembo mwaye ya yambo na engumba Kinshasa. Na mobombe moye mozali mingi mingi na nzela ya lisungi, Alain Berset ayambamaki na Sama Lukonde, ministre ya yambo ya RDC, mpe asengeli kokutana na mokonzi ya RDC Felix Tshisekedi. Akani mpe kokende na est ya RDC mpo na kokutana na bakimi bitumba o bisika biye. Ekolo Congo démocratique ezwi bongo ebonga ya mangomba ma bikolo 23 bya Afrika na manaka ma FMI mpe Banque mondiale. Lobi loleki awa na Washington DC, epai wapi Nicolas Kazadi, ministre ya Finance, akokamba lingomba liye mpo na mobu moko. Bayi ekolo Chine 16 bakangimi na Basoko na etuka ya Tshopo mpo na misala ya mayuya bazali kosala na mai matali botimoli makele, atako bazalaki na mikanda eye epesi bango ndingisa ya kosala yango te.